Soki, on gozoa album Yasser d'Orcas, on gozoa Ngo Yoka, album Yabande Konangai, Katina Yesu. Vraiment, on gozoa la édifier na lilo banzela lilo banzambe. En tout cas, ezalika nanzela moko. DM5. Yangonde, zela onzambe apesi biso pona tokota vraiment na katia bandako na biso pona oyoka nga ningo zo landangai na moment oyo. Vraiment, zele za kaka moko. DM5. Retour à mes frères, allez, surprise à mon ami, surprise à mon Zali. DM5. Hein? Homme vidéo. Nicolas Soligny clip na yo zala propre. Ou bien on sait l'interview, mon roi, il a bien. Interview, mon roi, éducatif. Ah. Y'a la DM5. DM5 TV, on a eu un nom. DM5 est aussi un impact dans la carte internet. Donc, ta canal est DM5. Oh, DM5. Mon fire. On n'y va pas, on a eu. On n'y fait mariage, concert, et les gars, mais les cas dans DM5. Vous avez dit, c'est la qui dans DM5. Fils de Galilée, mon dame. Tala. Il s'est bien remis dans l'autre. Il s'est bien remis dans l'autre. C'est comme 6 et ça comme DM5. Il y a Okay, Linda, I am a guy, I'm a guy, I'm a guy.
ipe na yebiye na kombo na ye mo keli na nga na lobi yebiga na kombo na kai na yebiye ya na ipe na yebiye na kombo na ye to ya ba ye mo keli na nga na yebiga na kombo na nga na ipe na ipe na yebiye na kombo na ye atambi yo kongwe maya solo wa yebiga na kombo na kai na Elohime papa, yon den zambe nanguya, toleli yo papa, ya kosunga bade. Alleluia, toleli yo papa, ya kosunga bade. Elohime yeswe, yon den zambe nabomoye, toleli yo papa, ya kosunga Sale la capola, sale la calle.
Ou a vie gouvernement, ou y'a un ministre, y'a un programme de vie.